pouvoir est en aoya, pouvoir est en tsuna kinga katite. Bango kaki koya ndenge nini? Bango bazo travailler pona kinga katite. Balala kina sapato na makolo. Biseka balali mito ezo sala bango pasi. Lelo lisusu ler na zo yebiso bo bo. Amsusu baza na kati ya kopike crise deja. Ba yebite wo ekokomela bango lo. Oye, fond biso nyonso ba jene totelema. Soki bango ba mimona ki ke bango nde ba yebi politique. Biso peto demontrer bango. Demontrer bango ke mwana nkoya zankoyi. A utambo lokole lion. Ah, mbule zwa kie na nzela. Yangwana mbule ampesha kie na ye na janine mabunda. Yangwana mwona ki sami badiba lokola zala ki na mutu kana ye zo protege vrema mbula. Yangwana ndea se forsa kia kome. Fayulu, tolobaga fote za ya biswa kule kisa ye politiki. Telema vanda ki nanda kuna biswa ti alie ameli poto poto kuna koli na yi depesi ti aye koli. Ndea baluke li biswa ti. Me ale fese, boko toka. Boko kota barenyo barenyo ekosila. Boko mwoke ndeti na fikin. Na rambu. Zane. Shina rambu ti. Kinga kati. Kinga kati. Le plaisir est pour nous de vous savoir très nombreux à nous suivre partout dans le monde entier. Merci na babonné fidèle au Balinga Kolanda Biso Awana Elite Télévision. Merci beaucoup à Gaël ainsi que Jacob pour les images à la réalisation. Tozo mona bongo Michel-Ange Lolou m'amène à grand lissom konalelo nazanga mon côté nazana ndeko Daniel naito rosola masolo abete la biso na ambiance ni le kakilobi l'Assemblée nationale parce que yazali bongo moko ya UDPS rosola na bongo. Bonjour ndeko Daniel. Bonjour maman Vanessa. Bonne santé. Ah santé za kitoko makasi ndenge ka zo mona puisque na lala ki pongi moko ya bien lelo. Poigne. Ah makambo eleki. Et puis ça qui nga esengo makasi na lala ki nazwa ki pongi na niveau ya 4h du matin. C'est au kenda ki ambiance. Kasi ambiance ezala ki lobit. Ambiance ezala ki lobi banda babotangana na siège te. Na siège ki lobi. Ya solo. Oui oui. Et ça que bien. Ah kitoko makasi. Nde na oyebi so na lala ki na 4h. Afongola ki muskado na melaki moyente. Ok, qu'est-ce que c'est pour lobby na siège. Mais vous avez dit que vous avez dit que nomination a été simbate et tout, bande ko banga te parce que bande ko FCC pe bazayi mpanzi na bino. Merci madame Vanessa na mutuna mala mutuni ngai. Il faut que yebe loko moko ki pouvoir ezana oya. Pouvoir ezana tsuna kinga katite. Kinga kati ezana autorité morale. Pouvoir ezana oya nde esika masolo e vandi côté ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Volcan. Yenda Azali Mokonzi. Alongwe soubetan komi Volcan. Commandant suprême. Yenda Azali na Maloba. Yenda Azali na mot d'ordre ya kopesa. Ma pinga nyon se Zali simana et peuple simana. Si bon nani ya wubangi sebiso. Groupe ya bendi video anaba piya Kongo ndeba wubangi sebiso. Ba hali suna population te. Lobby bat bakanisa population ko zalate puisque loko ya mutu ye sengela ikotala d'abord population bilili yango moko elobaki na sepelaka na chaîne na bino makasi puisque eyebaka kufuye information. Merci beaucoup. Yango wana bilili yango moko eloba etalisaki Fachi azana population tu bi azana population te monde mobimba uto Kongo ezalaki kozela bayebake Félix azana population to azana population te Aza nomé ou to aza élite. Njoka, Félix aza éli. Na population na ye, de batu ba vota ki ye. Ba te belé so ki bazala ki ko yima yima, ko loba n'importe quoi, ezala ki a cause ya ko sangana na batu oyu. Batu banan, FCC. Oh, lobby pe ba ye, te lobby l'Assemblée nationale. Bako kaki ko yan denge nini, bango bazo travaye po na kingakati, autorité morale. Pour travailler dans Kinga Kati Nandeni parce que tu es que bonne coalition. Oui madame. Voilà. Koza la coalition to lobaki ke to sangana ki to sali coalition pour être que to tambu samboka. Peuple congolais se retrouver. To sangana ki na coalition te pour être que to ya to participer na mpiaka ya peuple, libumu ya peuple ekonda courant eza isute, ma eza lisuste, batu bazo travailler na butu, bake na Kinga Kati pona kopesa rapport. Nde to lobi trop c'est trop, il faut to arrêter un peu hémorragie wana et telema esila yango na to telemisi yango to moni lobby ba bino ba ya IDPS bozo kota na Assemblée nationale bo yebina hymne national na bino
Pour na kota li sa monde, ko pe sa bango message ko la ki sa bango ke ezana parti politique mo kote na Congo ou ele ki depes. Nde yangwana tu impose ki im national wana ya parti. Po parti ou a yebi ke yepe aza parti na Congo, a yemba ya ye to yoka yango. Tu impose ki yango monde etala. Communauté internationale etala yemba yeba ki i depes nde zali na Congo. A part i depes se parti politique mo sou ezali te. Ezana im national te, ba parti mo sou im national. Bazala ka nango te? Ah bon? O sou yoka ango wat? Na palou. Ah, bazala ka nango te? Yo yembelanga tanda. Tam so so ya ibiso ya idepe so yo ki angolo bi tam so kangi bandam. Me tangelanga tamu ke tuna tamu anu wa botami le loge. Tu ke pesanga tamu ibi national ya parti mokobwe. Ba parti ya nyamu nyamu. Ezanga baz. Ba parti we tonga mi likolo ya zelo. Ezanga subasuma. Yangwa tolobaye ke ndenge tokomi na pouvoir biso idepe. Ba parti nyon son eko stil. Parti eko tika la ramoko. Idepe. Puisque ba parti wane zo botama pona kopie Congo. But na ngona simizani bo na yo ki bobeli pe mokonza mboka a dissoudre parlement li sundeni balala ki na sapato lobi na makolo esika bazalaki oh balala ki na sapato na makolo bisika balali mito ezo sala bango pasi lelo li susu ler na zo ebiso bo am susu bazana kati ya kopike crise deja ba yebite wo ekokomela bango lobi. Depuis yo moni Félix Tshisekedi Antoine na kati ya pouvoir Fachi Volcan. Yo so moni a tomboli misapindenga tombola kiwa. Bou le peuple d'accord. D'abord, le peuple d'abord. Na yebisio madame Tika. Tala Itali solo. Tala juge mususu wana le razo matabazo matia. Azo la kseni. Buzo besili. Buzo besili. Bo sakani na Congo mingi. Juge wana. Bo la kseni de bongo. Wo ki aza ko la kisa boye. Buzo besili. Bozobo bozoko mona juge bozozo wa penza Congo bozo chango na poche esili madame ya wana ko yebisa yoke Congo eza ya groupe ya ba individu wana te madame Vanessa il faut bana na biso ba mona bolamu biso pe to mona bolamu ya Congo eza ka groupe moko boye uta yaka yango evandeli bokonzi to komi ondire biso nde banyama na bango to itoto betela bango baboko oyebike loko zo komi biso lelo to komo sala politique ezane sen woto zo mone zo lekana maye batali politique yango e fo biso nyonso ba jeune to telema so ki bango ba mimona ke bango nde baye politique biso peto demontrer bango ke neti sen nini oyo ngo demontrer bango ba sen ya ki moyibi ba pie biso uta 18 ans to mone loko te ya malonga boye lisusu bo bande wa mbrie chef de l'état mwana nko ya zanko ya a démontré bango que moi nanko ya zanko lobinde ba moni fachinde a tambo lokole lion na ebiso ska biska ba toa pa pe pe de ba na ba to fcc na biso lobi fachito fachi esimbite fachi na biso limbise biso mais moi ye ba ya ezala kite vraiment na pesi mbote bele na chantini ngubilambaka ba intimidé yote papa population za simana yo mais à cause de suspension té na si à côté ka cause wa té biso ndé toza majorité na députation provinciale à côté ka la simba té pour population bazay gouverneur aza gouverneur ya population ya ville province ya Kinshasa aza gouverneur ya Kingakati té ya FCC té muntu a intimidé yote ngubila tozali population za simana yo o komeka o akoya ko koleka na nzela na yo bele la population bakoyoka vandenye na bakongo ba meki sazala gina kana bango a changer t basimbi vanda mbaka vanda ngubila esili yo kota gina liziba lobby okota gina liziba lobby osokola ki esili bazana esika bakocha yo c'est la axe position n'est pas comme na na esili azo servir donc la bati lukwebo ah esili mama to ebisa di bango ke bozo sakana bo sakana na Congo bati azui déjà position mbisi alandaka esika ma ezo chola yango na pesi batu nyonso oyo bazo bundela Congo bato balingi Congo nde bato bayaki lobi madame Vanessa yango ne photo pesa bango mbote to angoraje bango ba intimidation eza ya pamba bazalo kola bambwa bazangi minu na munoko banani wana ah bato FCC batika lokola bambwa bazangi minu na munoko wana ba propos na yo eh ngai na zolo banangai okay. Na fingi na nga mutu FCC batika lokola bambwa bazangi minu na munoko na lobi na ngai jasim bazangi minu na munoko webi mbwaso azana minu na munoko te ho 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 so so timbele gana minu na munoko ko ganga na ezana tin nde batikaliti ba lokola liziba ya mayi zoke ndokwe na wose ya metong bat bazolo ba na 2 ans toki nde 2 ans ya Félix Tshisekedi ba mayi zate ku rezate ba classe ezo compliqué mais n'importe kabila kout mambone za kite merci madame oui nana tigi biso tozanga kurana mayi leri ye kabila yaki na mbogo yi. Sa kutaki kurana mai. Akutaki kuluna.
Kozwa ba jeune na biso bazo zanga moye ya kotanga ya malamu ezate batangi misale ezate. Okuti jeune asilisi licence akomo sala kabine. Akomo pangola bato ba sirage. Akomo teka maya au pire. Na ebi jeune moko boya za licencié na entrée ya Kimbuta. Ateka ka maya place wana. So yoki français na anglais na monoko esale opasi na monoko. Bakendo ko yizuela biso bato moko boye batanga atakutu te. To ebi ataba ekolo batanga te. So toke ko verifier na ba ekolo anto mona kataba kombo na bango te. Psycho lelo oyo chômage kotiming to yena pouvoir to servir Congo ale bobandi ko jwatiko bakal bocha biso bino bomi monike boza makasi population za simaya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo article 158 ezalaki vraiment ya koto sama puisque monaki ba sénateur na ba député national bazalaki wana monaki mama ya to mpazalaki wana mama kasi na lobby monaki ba sénateur c'est que ntambwe mwambazalaki empêcher mais monaki sami ba libanga yake Tambo mwamba mbule kangela kie na nzela. Ilu mkamba paza ya kite. Ah, mbule zwa kie na nzela. Yangwana mbule ampesha kie na ye na janine mabunda. Yangwana mwona ki sami badiba lokola zala kina mutu kana ye zo proteje vrema mbula. Yangwana ndia seforsa kia komaki. Me lobby chef de l'état ako lance message. Est-ce que message wana? So satandre na nina si ma message wana chef de l'état. Merci madame Vanessa. Bango voilà. Baye baka keke bako banda kolala kaka na krize mikoloyu. FCC... Il est temps ya ko démontrer bango ke pouvoir eza na maboko na bango te pouvoir eza ya cash pouvoir montoza na pouvoir eza Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mais ko sangisa FCC cash. Mama to lobby majorité ya population eleki ya 350 personnes to démontrer yo lobby. Elingi ko lakisa te ke obanda ko intimider biso puisque vous allez na 350 personnes. Hein? Majorité wana ya mécanisme. O to yebi ndenge bozui yango. Peso to lingi to identifie yango, baati asia kimina batu na ye. Omona ki bango wana lobby. Siko bango bazali sou majorite, bas attendre lobby na message oye mokonzi yambo kako pesa. Eko pesa bango li sou pasi koleka. Bisika bazali, ba ye ba ke balu kaka deja ba klim, so zalake bazalake na ba klim mi bale, ba ba kisa troa, bala po chalere. Chalere ko zala mingi. Ba chalere ko zala mingi. Balinga ko meka chef de l'état pona boye ba ke azamu konzi yambo kuto azamu konzi yambo kate. Yo kanisi muntu abomba muntu abomba mi aleki yo mayelete yo kanisi lelo lobby lelo sakani osali ndengo lingi batala kabino na misu mais c'est quoi ce qui chef de l'état na message ya lobby lobby que to kabwani FCC cash muntu ke créer pe trouble na mboka et ko créer trouble te puisque population balingi yango nde bato baza oyebi ke soki to kabwana kana bato FCC banda kala la muka ko kai ko zala te La muka lelo yu so yoki wo yambi mutu ya la muka na plato na yo mama Vanessa. Okotu na yeke ndeko, okoyoka ndeko Tshilombo to bundaki na ye, to yebisaki yeke atika bandoki oyu. Seke Félix asala ki mabe lokola sangana ki na aba kongole wana ke toto ngamboka. Me lokole ye, pona grizi ya ba kongole ba o se retrouve na eloko mokote. Batu baza ko travaye pona ko serviri ki inga kati. Tolobi kinga kati yango toye banzela nzela wana tozo kata yango siko mundelo lubwa ko ezala na kati kati wana bino mbolobi chef de l'état mtalobi te pa biso tolobi tolobi chef de l'état nani azamo konzi na ye mokonzi ya chef de l'état za population puisque population nde pesi mokonzi ya mboka voa yango biso population to telemi tolobi mokonzi ya mboka Luka bilan malamu ya ko présenter biso na 2023. Oh bakutana kina kabila basolola. Ezali solo wana ezali soute. Solo wana ko kuta na nzela nzela. Balobi te po Félix a dirigé mboko madame Vanessa balobi te kaka autorité morale azala. Non. Aza na eloko ya porta. Sénateur à vie. Ah sénateur à vie. Yo so yo kango yo so o so yo kango yo za na constitution na biso so mona kombo wana ezawati. Biloko ba mécanisme wana. Yo kanisa lelo so majorité vandé na assemblée wana ki sénateur wana ezala. Oui, mais je suis makasi hein. Ah, sénateur en vie, au pillé mboka pendant 18 ans, aux yeux bambongo et belé, qui sénateur en vie, ou à nos salaire collègue. On a talo babo fouta ganga et bocha na trésor public. Alingi ka kozoti na souk. Ah, motema ma be makasi. Il faut te faire merci na président de la République pour abattre lié, non? Nani a abattre la guerre? Président de la République. Maman, oui, mais que mon toko kendena na lumbango te, hein? Pinon na yabisa yo ke babate lié. Félix a battu la Kabila. Ah! Faut qu'on vende ça dans le monde, démontrer que nous avons eu un ticket. Ma douceur est à place. Les douceurs sont là. Nous sommes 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 là.
Ya lokola muntu kutie na katanda kwa tegelo lopango. Fala ki sayo ke dans les places telles ni les places telles. Mais passation de pouvoir et cela maki calmement na kimia présence pe ya ya ya. Na volonté na volonté madame Vanessa ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo puisque azamu mokonzi oya upesa mi na Nzambe mokonzi na ye utie pa ya Nzambe yenda linga ki kimia. Mais bato ango totandela ki loboko tolobi ke te lokola bosu bo sali mabe to limbisi to tchana se to tonga Congo ya sik. Mais balingi te. To salani. Il faut batoka, boko toka, boko toke. Bino tozana bino tina suka tibiso population to ko se retrouver. Kaka soki to vota ki Félix Antoine Tshilombo te. Kaka soki aza étranger aye na mboko. Mais soki aza mwana na biso amelaka mai oya Congo oy. Akotika la kotika bino kimia te. Bino bo mona kiye mo bobe na bino, bo matela kaye, bo sakana kanaye, bo lobake, président azako milel, azako milel, azako milel, le président de la République, zaka balobi boy, balobi boy. Ta ekoki, biku rouge. Biku rouge, mais sambwa. Ba, population, président azo tambo la pe mingi, suite ezate. A suite yango ye ye te. A suite yango ka. Suite ye lobi mama. Ba, ba ole la pe nzale. Nanda koko kozala ozo sakana na mobali ti, ozo sakana na mobali, ozo sakana mobali ayebi saka yoke mama tika la vanda nanda ku batela bana. Yo mobali soa pesika mkongwa ke musala yo bimi. Kote oke ndake yeba na kate bitambola mwanza. Oza kaka kuna kolea komele, kolea komele. 18 heures mobali azongi amoni ndo bando pelisa moto po lambe la bana mama ozalaki wapi ona zalaki ya kolala zala malaria zo tungisanga nzoto pas njoko obima ko kenda ko te wekenda ka pe yeba na kati mukolo mobali wana kozwa decision uko sambwa mama na ngai tandresse nyo swane ko sile o kanzo ye bebe ya ebisio bebe na yo ya wapi ngaji na ngao na kozala bebe na yo yango wana tolobike ile tangonga ngonga ngonge koki makambo misala FCC. Nzala ndeto zo madame ya. Vanessa na ebisio ngonge koki muntu apesa ka misala za chef de l'etat muntu apesa ka misala za ni pe ba ya ide pesa ba militaire pe bozo le tolobi muntu apesa ka misala ezali ba mandataire na ba ministre mais tellement toza na ba ministre na ba mandataire o ya kingakati bango ba pesa kaka misala na banyama weza na kingakati bango ba yebaka population te papa comme yako insulté mama na lobi na nga na fingi na nga mutu te na tangi kombo ya mutu te na lobi kingakati po banyama weza kuna mingi misala ku banyama neti banyama nyingi banyama babo la banyama na kuna na zamba tu webite banyama za laka kuna kuna zomo bimbe za kuna okay eh ba zomo bimbe za kuna na ile ku insulté te biso ba lakisa biso ko finga te biso maloba na biso nde swaka puisque ezala kamakati ko lekana jile ko bokota na brutalité. Ah, tout ça, la brutalité, c'est brutalité na kanda et yaka, selon makambo bango ba osale la biso. To yambake bango na kimia, to yembela ki bango koutuna banzembo. Yeti nzembo ni wewe. Ah, mama nanga, na sina bosane yango. Depuis na yembaka ngo na yebosana ngo koutu. Na bwa kisango. Oh, ba bete la, chomo na kena kuna na IDPS, ba ba bo bete la, autorité morale maboko. Tozala ki sensuer, mama Vanessa. Ne bandeli. Tozala ki sensuer, madame Vanessa. Voilà. Muntu akoko mona yo kandengo vandi boy mwasi bozenga mwasi kitoko. Merci. Mais, ozongi na ndako ta musuti ezate. Kaka lokolo rituba ya Congo la mukina wo cheka mwa poudre ozwi mwa kitende na yo lati. Lokolo zala ka mwasi ya propre, mais oyo ko vanda nzala na libu mweza mingi. Nani azoko seme biloko wana? FCC. Pona nini? Mboka ngo ya bino? Bango na bakare za 20, 10, 15. Ba parcelle, ba appartement, ils sont 10, 15. Se biso to yako tika bino. Bana na bino, bana misala na bino. Ngonge koki. Likambu ya ngonga. Toko yebana. Toko yebana. Tomone pe mate fayulu pe asala ki mwa, apesa ki mwa message na ye. Tomone pe message ya mwiska tumbi chapwe. Mwa liloba par rapport na ngonga. Ah, nani Moïse Katumbi nande ko Martin Fayulu. Toyebisaki bango ke bazala na opposition moko ya malamu. Mais bazala na opposition moko ni le par. Ezo sale loko, ezo abutir na eloko te. Parce que bozana kabila, yango ne bezo bozo. Nde tozo loba, soki tozana kabila. Ezangi si sikoyo opposition wane sala musala madame. Il faut opposition wane sala musala madame. Soko opposition wane ezo sala musala te. Ezo propose te. Yango musala nango ezaka kabiloba, lobiloba lobe zangi, ezangi soubasuma na se. Non, on est à l'opposition. Quand même, on est un peu fier. Moi, Ndambu na Moïse Katumbi Chaboy. Na Jean-Pierre Mbemba, quand même. Et bon, Fayoulou. Ah. Fayoulou, tu as le bagage faute, tu as le bagage politique.
Tellement avant d'aller dans la bisouti, aller à Meli, poto poto, qu'on a collé, na y dépasser, aller collé. Nda baloké les bisouti. Mais aller bah que bisonde to tangsi. Aller bah que formation à jouer en on a y dépasser. Toi tu sais bien que y dépasser c'est une machine à politique, école de formation. Y a une formation, t'as comment que démontrer y a une. Tolobi kaka muké. Oye binzembo yo to yembi wo ya parti to yembi lobi na parler du peuple. Sokeza la ke ba congolais ba liaka kitoko. Ba congolais ba liaka kitoko. Oye binzembo na elinga eti kala vraiment lelo na tongo ba so chango lobi kuna ba so chango. Ba tumususu ba yobi ango goûter puisque ba ananzala na mabum. Ya wana oye biso madame Vanessa na oye biso ke ngonga ikoki puisque nzembo ne fallait to yemba ngo pour mu kishibima. Mu kishinde nini susu. Papa echen tsekedi wa mulumba. Non esprit le ebini. Ok. To benda ki yango lobi na nzembo wana. De to belele to lobi, papa Etienne, papa Etienne, papa Etienne, mukishi, mukishi, mukishi muntu, telema. Yangwano yoka ki, nzembo wane telem. Lere yoki, le numéro 1, Fachi Volka, a yoki chef de poule la lobi. Bako sakana nangabu ete. Il est temps, il est temps. FCC, beaucoup toka. Beaucoup kota ba réunion, ba réunion, kosina. Beaucoup moke de tina fikin. Ah, beaucoup de salaba. Ah, madame, ba komina fikin ou kuna. Ba komina fikin ou pas au kota ba réunion, kuna ba kenda gina ba ngombe, kuna ngombe moko kuna. Ngombe a fongwa, mia komo ko landa ba to, so wak se bat. La ébisyon mo yete. Yatolo. Bon, na bo sale réunion te, beaucoup bando sale réunion par jour, même 50 fois. Moutoumwa ebisingabi, a fin tiseke de koti na signe victoire boui. Signe victoire ou anakalanyo so anate andimarate kazaki de victorieux parce que c'est président de la République. Madame Bible lobi bien que limbi saba yini na yo. Pose à la nakimia. L'air Félix a kota ki nana indimaki que Félix un jour a go solo na batu FCC. A limbi saki. Boya, toti kamabe, toto ngamboka mboke kende liboso. Me ayakite, pona kobanda kwa yako piye lisusu Kongo, tole lanzala, libumu boi, polele boi, denge na latina nga kazaka boi, libumu vide. Ha? Libumu mnene boi. Libumu mnene boi, menale lipadesa, mwe zanga bilogo ya kati. Nyoso wana pona FCC. Ya mnene 300. Ah mama, bango majorite wana tozawa bango wana 70%, biso na 30%. Il y a 30% de gens qui ont dit que madame a dit que vérité sur 100% et que 30%. Est-ce que vous avez dit que la marque vous avez dit que vous avez madame Vanessa, vous avez dit que vous avez la vérité sur 100% na vous avez dit que 30%. Mais 70% de gens qui ont dit que vous avez dit sur 100% de 30%. Vous avez 70%. Bonjour les gens, bonjour mes mamans, pas la banzera, vous êtes en bonjour la population. Vous êtes en puisque la majorité. Ok. Dans les gens qui la population, il y a un tozali comme il y a un tolobi qui était. Il y a un de vos seigneurs dissoudre. Ah, trop c'est trop. Monde le loubouakou, bisola toka buana. Tolobi au rang, j'écoute, il est en voici. Allez, et si le moine à moi, la benda, la moutouna, moutouna, quoi, il si qu'on a za ma casse, a démontré, bisou ma casse à la population. Vous comprenez? Et l'on va au bangé l'angouane. Puisque ce qui base à la population, mais le lona tongo linga ou mon population na bango nanzena. Ba jeune na bango ba sepelina et l'eau na makas. Ou ebi ke ba jeune moko ba tindelinga message ya peperde. Na ya FCC. Ba jeune ke yipsanga, vraiment to sepelina et l'eau président sali makasi, vraiment to moni akoti muntu muku wabu na jour à lobby. Oh. Ha! Akoti nani? Muntu muku wabu. Ah bon? Ha! Et ça la guine sous mon tout mon abonné quoi la guise que ton moni Félix a wana te ton moni Félix mon tout mon sous c'est que mon guichi l'obi en bimaki ah bon ah mon tout mon quoi ah les que te Félix ou mela vanda papa yoza volcan volcan et pela son pelis pelis à l'obi sauf ce que est volcan c'est que Kabila zana papa ce qui Félix a za fati volcan de l'obasco Kabila za atana chinarambu zana chinarambu Kingakati. Kingakati, madame Vanessa. Aza Kingakati. Ba comprendre que bazana pouvoir te. Ba tika komile la. Ba na pouvoir. Ba na eloko te. Institution nyon su amine ne mboka. Oto zali koloba. Ba ezana maboko na. Population de le ki nyon son. Aza comprendre, madame. Ba comprendre que ngonga e kei. To ana eloko te. To distraire moana mobali abatoya ya ki na bonne foi. Bokomi tuna.
bakomi tuna mais bango bazo se préparer la matière ya tout monde bazana 350 na yebisi yo madame bazo se préparer ba formation bazo tanga parce que 2023 peso ya bino bo poser 2023 ba député mais mutu pe fo ça là oyebike fayulu lobi alobike nangimi fachi Fayulu, alobi nandimi fachi. Nde nazalaki koluka fachi ya boy. Bande ko ya MLC, Jean-Pierre Mbem. Eska azalaki balobika kama bina na mabina. Alobi ke nasepele na fachi. Katumbi kuna balobi ye kuna azo sepele ka pembeni ya mai na bambisi kaka boy. Balobi asepele na fachi. Na luka kande boy. Eska lo de ko vitale kamera azalaki balobi marikwe malaji azalaki makasi me azo koluka fachi. Eska azalaki fachi. Papa, mina ndo paso ba information mama Vanessa. Soza na ngote. Unaza ngote. Balobi kamera lo bi malaji sile alobi fachi, fachi. Place azalaki azo sepele. C'est comme ça. Elo to za luka yango wana. Mwana mobali azalaka ndeboyi. Engambe mobali. Mobali azotambula zoka mabele zosala. Gu, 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 gu. Fachi. Landa bango papa. Boko zanga pisika ya kokimera. Boya kuzongi selebiso bambongo bopiye na Kongo. Sete pesa madame Vanessa. Oui, esengo na bino yango. Ya makasi vraiment. Ah, il fallait le lo na yana cha poudre na moto, na sifle. Mais oui, hein. Ah, mais... Maman, vous allez le faire. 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 Vous allez le message. Après allez message. Faire. Vous allez le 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 faire. Mais pour la concentration, idée nini. Oh, ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 petit à petit, petit à petit, petit à petit, vous avez dit que vous avez dit sans député à Pamba. Merci, madame Vanessa. Voilà. Merci. Déboulonnage, vous avez dit que vous avez déboulonné système kabiliste. Système kabili. Vous avez dit que vous avez dit que population est sous population à Kokosa na basse ya ma. Maman, na lobi bo. Yo yo kite ba to peper de musu ya maye. Emmanuel Chabal. Après congolais au bazar kati ya peper de yo kite ba tombogeli pe Rubero. Balingo mona e. Ba jena peper de musu bazako lukaye. Yo kangote. Ba lukaye butu moyo. Yo mona ke bango bazako lukaye na ba télévision na bazolo belé. Puisque faut quand même kondima. Na kati ya peper de ba nyonso bazama mabete. Ba tu amala mpe bazana kati. Atana FCC wa. Mais si vous avez des problèmes, vous avez dénoncé Zalike. Vous avez comprendre. Vous avez dit que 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 ngai moko aner ndio moni ngabo ngamo ko aner ya solo ngai moko na mikangi na misambisi état de droit démocratie ya solo solo na lo bibo ina bimi na lali pongo ya manso tuninga papa okoma ki bien ngari se mama Vanessa ki taba na lala ki bien vous comprendre ya mona zale ko yebisa FCC pouvoir ici 2023 il dépasse toujours au pouvoir avec majorité 100% sûr vous au monde te bat Batinde azalaki bradwa. Azo seke sengo. Papa ya batwana akoye crise basale ku detail ya munene. Muntapesa kabila makasi yo wana batwa. Aye ku regreté. Yangwana eko se retrouver. Ami ki meli déjà bien avant lobi. Eh tika naza kongolais. Ba kongolais nde bazo comprendre makamboyo. Yo kanisi makamboyo batunyo sha FCC de ba musirika. No ba msusu na banda ku bazere. Mwasi na ngana yebisa kiyo. Nga kutu na lingika ike ndekata. Papi Tamba hotele melo keba. Nani? Aloba makati. Papi Tamba. Papi Tamba. Papi Tamba basiri saye mayele. Mwana mobali mobimbaza laka na mayele me basiri saye mayele kakaboye. Loko ya malunga zwa na PPRD zate. Batika ye kakabongo. Oza sure. Nazo yebisa yo. Papi Tamba na mayele. Bajen wana ba exploite bango mingi na PPRD na fisa. Bazuye loko te. Eloko zolo bisa ye wana chomage. Ara eloko wawusalate. Et là, il y a sa papi tambo, il y a un chômage. Il y a un salaire, il y a un pété. Il y a un soutenir Félix, il y a un moussala. Moussala, il y a un lengenini. L'entreprise est comme Ebele. Il y a un salaire, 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 il y a
Parce que ce sont tous les gens qui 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 sont chinois les gens qui sont tous les gens qui sont tous les entreprise qui sont tous les gens qui sont tous les madame, les gens qui sont tous les gens qui sont tous les gens qui pouvoir tous les gens qui sont tous les gens parmi sont tous les gens qui sont tous les gens qui sont tous les congolais. Bah sinon, sous ce comité, il y a un parti politique. Je suis un combat congolais. Moyen de. Au moins, chinois, on a un peu de chanalip. Au son monde, c'est quoi? Chinois, on a un peu de chanalip. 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 On a un peu de et comme nous sommes là, nous sommes congolais aussi, nous sommes tous les mais le tant que nous sommes là, nous un salaire 50 000, 80 000 francs. C'est bon, vous avez un salaire. Maman a eu un salaire, on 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 a eu. Merci beaucoup Daniel, tu es comme Nasuka, moi Liluba, on a un numéro de contact, on a eu un salaire, on a eu un salaire. Merci madame Vanessa. D'abord, on apprécie merci na invitation na yo poto solo la maitali mboka. Voilà. Weza maso ba oba ko sepela nango baza ba kongole. Ba oba ko boye nango banyamulengi. Nde ba ko boye. Banyamulengi. Ah baba to ya minembo nde ba ko sepela na yangote. Ah, mais auto ba to Brazzaville. Nde ba ko sepela na ngote. Mais ba vrai congolais oba vanda ta na ngam. Oba za na poto. Bako yoga ke vraiment tobete masolo kitoko. Mm-hmm. Bato balingi ke bakanga mboko na notage. Na mitatango bako lande logo oyoka bako finga nga tala tala mulubu wana ndenga zolo. Ato fingi ngai. Okumona nga. Na lingala nolo ba lingala. Ah kasi nga, lingala ngweza pe mbongo te. Tamsoko za loyebi. Oyebi lingala me oyebi oza mutu vide. Tala ba français belebele naza jiris. Me bazako konze bino baka ngibino notage. Oyebi eloko yako salet. Oyebi eloko telemet. Pisiko malamu na biso ezaka na lingala tengamba. Meto zalaka na demokrasi. Me tamso na kwe telema na balabala. Na komiko lupa. Ah Felix ozo salama. Felix ayo kingai. Me yora ba français na yo. Ya mitu na makolo wana. Tamso so telemi nango. Ezalaka na nil par. Eza place a okin dete. Mm-hmm. Yangwana na sepela ki. Na pese ba Congolais ebele, o baza libanda ya mboka, o balinga ka chaîne o toujours, o balinga ko soutenir bino, vraiment bo sala ka musala na bino na lolenge e sengeli. Merci. Mutu nyoso alinga zoangai, a kozoangai na 081 042 26 64. Plus 243 81 042 26 64. Ata o komi Daniel Kabeyi de pes o kozoangai na zela ya Facebook. Okumona nga en personne nazateke na bimi na mapatate bolukaye akumona na terre non tokoma maman merci Félix vrai congolais vrai congolais biso ba vrai congolais oui oui madame wana baloma kilobi wana mutu ya manyema mama na ngai ba juge wana mutu anomaka bango za ko pesa bango ba fonction wana minene minene wana ezay kabila. Félix, est-ce que vous avez juge dans la poche de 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 la. Merci beaucoup, merci Nabaïna Sozaki Bele pour nous Koulanda Bisso. Merci à Gaël pour les images, merci aussi à Jacob, merci aussi à Némi, Némi de moi, merci beaucoup. Merci à Michel-Ange Louma, merci aussi à TH Habillère de Luxe, TH Habillère de Luxe, merci à toi. D'ici là, porte-vous bien, à bientôt. Bye.